Okolukaluka kaka mbongo, bisengasengela ntango nyonso, okanisi nde okozwa mingi. Ndeko ya mwasi, okomikosa, bilekalekaleka ya pamba, bilalelalela ezangi ntina, okanisi nde okozwa mingi. Ndeko ya mwasi, okomikosa. Epai owutaka na mboka na bino, oza kolia mapa ya boyo. Ndima namona mwana mosusu. Nzambe aza komona. Owangani na miso ya Nzambe, nga mpe na posa ya Nzambe aza Nzambe na mwana mosusu. Nzambe Nayebisi yo mpenza bongo. Nzambe. Ah Kalunga. Ah Kalunga. Kasi pesa puissance. Pesa puissance. Demu yo bololo. Demu yo bololo. Jina boni yo moto olingaki nalwata boye. Kasi ngai naponaki te, nga mpe naye na tour na ngai, nalakisi kasi. Yo mpo ya yo bamode mpe yango oyo. Kasi nazolakisa oyo te, midele oyo oyebi feti ya mariage wana tokolisa midele nyonso bazotonga yango na Kinshasa, bazotonga yango bacouturière na biso bakomi vraiment makasi. Okolwata oyo bi oyo. Yo kasi pona te, yo pona. Ngai ngai alingaki oyo. Oyo te, ngai nalingi oyo. Oyo mbongo eza elamba mariage, yo mpe lisusu oyo tokende kokana na bato bazanga mbongo te. Olwata boye. Boye wana nakoki kokoma pembeni ya moto azobala. Ngai nalingi. Soki elati bien te kasi. Akufi ibemba ya kotelema. Te, soki bongo entre oyo na oyo. Te, ngai nalingi olwata oyo. Te, oyo te. Soki nalati oyo, ozomona, soki nalati oyo sikoyo, yo olati costume na yo wana ya couleur oyo, omoni mpo yango tissu oyo ezosala lokola ezobriller. Namoni tissu oyo na ville. Nga namoni tissu oyo. Comme mpe okolwata oyo, oyo te. Ya bana mike. Oyo. Oyo soki nalati oyo, oza na couleur oyo te. Naza na couleur oyo. Après olwati oyo, naza mpe na couleur oyo. Natongisa nyonso mbale. Nyonso mibale. Mpona mariage ya bato, biso tokende kochange bilamba, tata. Alors bango bachange, biso mpe tochange. Bango bachange, biso mpe tochange. Bakobosana confusion. Oyo azwaka diamant wana, soki 20 carats wana azwaka, nayebisaki yo te, nayebisaki yo te, tokendeki anniversaire ya mwana na ye te, anniversaire biso tokendeki wana, yo ozalaki na Chikapa, anniversaire tokendeki ya mwana moninga na bino oyo Oki. Diama. Oki Diama. Na anniversaire ya mwana diamant tokei. Bon, oyo azwaka tumwa ya diamant, soki ya Chimpompo, soki Chimpompo azwaka diamant ya 20 carats. 20 carats. Mais wana nyonso oyoka koyoka te. Abimisa mbongo abwaka, abimisa mbongo abwaka, amemi mwasi na ye, abi biso mbongo elobaka. Soki bolingi diamant, nabwaki mpe na diamant nalingo tatu na nga zala. Tala nanu mulunda wa bayinami. Bakozala kuna na feti. Bakozala bonga. Namoni tokopesa cadeau ya ngombe. Tokangi ngombe na carton ya monene, tokoki kopesa bango cadeau ntango bakofungoli batala. Tokanga na carton te. Omoni ndenge feti eza, bato nyonso bafandi na feti. Sikoyo biso tokiti, tokangi ngombe esinga na kingo. Toza kobenda ye ya kobenda, todomine bato nyonso na bacadeau. Yo ozalaka molera mosala ya koleka nga. Nakei nanu. Bonheur, namona balokula tibudiongo na biso ya bomwana ekoli. Tokola, toyebi bokola, bokomi bangi, bolingo. Eza kokola te. Bolingo wana ekomaka. Lero mosusu opusa na shima, me naza komona bonheur. Bon, biso mibale na avion ya oyo nani, oyo nani, Wetrafa. Wetrafa. Kadima wetu, pasteur Kadima. Yebisa ye tokokende biso mibale. Avion mobimba biso mibale, pilote na se, koko pilote na se, yo koko pilote, ngai pilote, biso mibale wa bonheur. Moto mosusu. Mbongo aza kaka ya kolwala. Nalotaki ndoto ozwi 130 carats. Fermé. Nalotaki mikolo oyo. Nzambe akosala ko, Nzambe fo asala mbonge alwali. Et puis ozwi yango mosika te, na nsima ndako. Kumfundu kwanzu. Oui, kaka kuna. Mbonge alwamuki nanu te? Lamuki, namonaki akitaki déjà awa na seki. Opesa ye mbongo wana napesaki yo na butu. Napesa ye. Napesa ye. Merci. Bon chéri. Yo ozalaka kaka wisto kuna, lwandi yo nakenda mosala. Nakobima mokele, akende otala babilamba wana. Kenda kotala, bapesa yo rouleau mobimba. Bonheur. Mabala nyonso soki ezalaka boye te. Biso nde tobala ti. To libala mobali akipaka yo te, kolia no pasi, kolata no pasi. Wana mpo olobi libala. Komibwakaka boye vraiment mpe lokola soki likambo nini yango abwaki putupu nini yango omeli ti te hein? Kasi ntina yo ezali wana te, salami mpe eza wana. Tuka bebe likambo kozala na mwana moko mpe eza pasi eh? Mbonge nini kasi? Vraiment mama mukolo kola nga nazanga unité. Vraiment et pareil na ndenge fani oyo une semaine mbezanga unité mama. Ah. Mbonge okosaka mpe ngai. Nakosa ko mama unité ndenge eza oyo yango. Zwa oyoka so unité. Avant hier ozalaki kobenga ba camarades. Babengaki ngai nga nabengaki babengaki ngai. Mbonge namoni ozofina ba butu mwana na ngai obandi okosa ngai. Hein? Abisa papa si akei. Loba kaka mama sombela nga ba unité. Papa si akei. Nayebi ke avant hier ozalaki yo vraiment ozanga unité une semaine. Napesi papa akei, nato papa akei. Akei. Siko mbongo na nga lobolo bino. De bino bolingi nafanda na nga na ndako. Ah mama tayo, mutu afanda na nga na ndako. Bon na bano ba oyo batata na bango penza bazanga mbongo bazalaka ndenge nini? Vraiment mbongo ya kaya mukie, mbongo ya mukie. 100 dollars bopesa mutu apesa na classe ekomi problème. 100 dollars boso bapesa 1000 dollars. 100 dollars après ekomi problème. Soki ozosisa maloba mpo na nini ko mwana na ngai? Mpo nazozwa yango te mama. Nazaka na yo moko. Papa na yo mpe azaka na yo moko. Eh, okolelalela boye mpo na nini? 100 dollars nde mbongo. 100 dollars eza mbongo te papa. Papa natikeli yo 100 dollars te, papa natikeli yo nde 300 dollars. Yo eza mwana mabe. Kasi ma foto na tino moko. Ah, nga mwana bena grand baron lokola bena tatu kakuji. Si bato mosusu bazalaki awa bakoloba nini yo bazanga mbongo mwana bango azozanga mbongo atikeli yo 300 dollars wana. Obi 100 dollars opesi makambo classe 200 dollars osali ba besoin na yo. Mama nde naza bona osokola okende sika sikoyo. Nga na saki na nga wana ya na saki ya rouge, saki ya rouge ya monene te mwa moke. Hein? Bon na sa coussin na nga wana otala na sala na 500 dollars moko wana. Ozui 100 dollars. Tondisa ba unité na 100 dollars wana. Tondisa ba unité te te te. Maman chérie. Tondisa ba unité. Ozoyoka nga? Oui chérie maman. Te koyela nga te ko te une semaine naza na unité te. Nalobi 100 dollars nyonso unité combien? Nasomba pena donc eza lokola 100 unité ekotana. Ya 10 nasomba ya 10 10. So ya 10 10 osombi 10 carte. 10 carte kuna kotisa kwa mbambo te mama. Pona kosala économie te. Yela ngai ba carte wana ya pamba natala po ozalaka ndenge. Mama so bakosi babwaka kaka kuna po okoti na cabine. Nde na mosusu otambola ba charge wana. Chérie mama. Ndenge nini kasi lobi? Kasi lobi oyebisaki ngai ndenge bokendeki wana. Mama tika longue histoire. Mais le gars nango quand même bien. Mais maman Jackie Watunda. Ah, alobi zala no calme. Maman to ezala nango pepele. Nga abi mère azala ne toujours cool. Nga azala nga cool hein. Jackie Watunda très fort hein maman. Jackie Watunda très fort maman. Abi akotinda biloko. Abi tout. De abi esa maman banga ne eloko moko tinga nyoso nga moko. Toyokani na papa na bino na mariage wana. Mariage. Nga nalobi na papa na bino aponela ngai ye aponi nanu moko oyo ngabi te oyo omoni ke tozokende kokoka na moto azobala eza mpe kofinga libala moninga alobi te alobi na nga nazwa oyo po oyo sikoyo papa na bino aza na veste moko ya rouge donc tisi yango ezosala lokola ekoka na ezo briere sikoyo toyokani nazwa oyo natongisa mpe modele oyo papa na bino alobi nabakisa na oyo nyonso mibale bongo na change oyo tobali oka echange na mariage ya mama papa na bino moko papa na bino alobi tochange biso mibale mpo pembe esila na kati ya fete ekoki ma diamantaire ko bayeba ke le diamantaire le plus fort ezali tatu esili topesi wana mati mpe esili wana epuis kado nini tokomema ngombe ngombe ya mobimba tokangi na singa tozokota nango na fete mama papa nde vantin bongo soki bana mike bakozala na fete bazopota mbangu tala mama mo mpe boye esala mobali nadimela mwa dose bakobale mpe ba bato Nakiti te pona te mama. Oh. Mama nde eza wana ko lelo kaka na poko. Mais yango nalinga te mama na ngai. Na complet. Bon, pour mes dire te mama poni. Nga na katianga 1700 dollars comme fête ya samedi. Hein? Nga na kotina 1700 dollars directement na Londres. Epai ya John basombela nga kuna. Voilà, mpona nasasi nabeta ebale moko boye na Hollande, epai ya Emili Monzali na Hollande. Bango na mwana mayele, bango babe bakopeyelinga mama eza motema mabe, eza motema mabe, bombelenga sango monene. Ma Julie balongwe na Bruxelles, bakobombelaki ngai. Mboka yango bakendinga, nazokoka nango kombo yango te. Mama, oza motema mabe. Ebike soki babengai, ma Julie abengai te, nanga yeba rien. Abengai na babi petit na alongwe déjà na Bruxelles, akomi na Allemagne. Mama, obi na bridge, bake na Allemagne sikoyo. Nazwa combien? Nayebisi yo boye, papa nango atikeli 300 dollar so na saki ya rouge wana ya moke. Sikoyo ngai nde na biso 100 dollar na se akuse na nga, naza na 500 dollar, 500 dollar na ngai na biso 100, ozwa 200, kasi zwa 200. Yo oyebi papa na mbongo na fokwa te, mama na ngai. 700 napesa na bilonga mpe na kati, oyebisa mpe milimo nzali nanga mpe na kati. Milimo nzali eza na problème te, na osala direct. Mama, 250, atiki 300, mama na otya te 250. Donc yo oza na baparent na yo ya mbongo. Naza très fort, mère. Ife monana ti. Masiko lipa oyo ewumeli mpe awa, lipa oyo ewumeli. Lipa oyo ewumeli awa, nazobwaka na ngambo. Bongo sikoyo na kolia yango? Oyo eko makasi bona, obwaka ngo mama. Bwaka te, bande nango bakolia biloko mabe ndenge wana. Bwaka yango, tosomba mosusu. Biaka oyo. Ah, petit machine na nga, mutuka ekufi. Zwila nga express, naza pressant. Zwila nga express, express. Mais oyo wana kuna kombi na ngai. Ah, oyo kongi na ngai ko. Ela! Dis, monsieur, monsieur, chauffeur ya motuka oyo aza wapi? Mosomona ngati. Natuni, chauffeur ya motuka oyo azali wapi? Papa, tikaka makela pampa. Oza koloba nini? Ah! Yango motuka na ngai eza koumila te, eza kokufa, bamotere kobetabeta ntango nyonso. Moto aza kokumba yango azali wapi? Papa, boni oyosakanelanga? Bato yango osakanelanga, oyebi ngai koloba nini? Yokola motuka oyo, bato oyebi ngai. Yo oyebi nga? Fanda kuna. Yo oyebi ngai? Toi, tu me connais? Yo oyebi nga? Pesa contact, pesa contact, nalobi yo, pesa contact. Di, pesa contact. Keba na bimi tongo. Oyebi ngai? Oza komona? Pesa contact, pesa contact. Nazali papa na yo te, nabuta yo te. D'ailleurs, olingi nanyata yo, olingi nanyata yo. Pesa contact, pesa, nalobi pesa contact, pesa contact. Moto biso bulo bulo ebebi, ole lisuke moto na ngai vwa mayele okolo kari oyo bomisa biso bulo moto na ngai, tokolia ndenge nini? Vwa makolo kari oyo, bato oyo, bato oyo. Debout, lungwa namoko na kukumbale sila moyibi. Na mokolo motuka navandaka, bino nozwaka motuka na nga, nusedaka motuka mbwa cipata. Petro Congo mikebe moto na ngai boyiki ya te. Petro Congo mibale bokota wana. Mibale Petro Congo. Maseke mapakasa. Mibale Petro Congo botana. Makota liboso. Petro Congo. Bota bino mbale wana. Kota liboso nazoya mama. Petro Congo. Mibale Petro Congo botana bino mbale. Chérie nanga mama na ngai ye oyebi boye namona kala wa mwa mabe banda kala wana de semaine ata yo moko yaka na nasepeli te sepela ndenge omoni nga wana tika biso de semaine ata yo moko mambo eleki trop bantike epai Père na biso yebi kaka diamant fer ngo ba ko ya na balak faut tanga kango. Père so calcul na moins. Donc on a sale ba calcul tout ça donc tozomeka ti baseka biso te tozomeka nini malamu papa bajour elo nakimeli bino mingi mpe lisusu masama mystique koswanisa nga bajour fort Ozo discuter heure nioso. Nioso de ça ba 3 jours 4 jours na benga ke peda. Osa na bengi ye kaka ba kati appareil. Na benga ba bloquer appareil. Nayebi so bien avant Sandra wana donc aza mutu likolo. C'est pas non na muindo yo mais yo kolanda ba pembe ba teinture ba nini eza bien te bongo. Mais nga tata tata no taille. Ba nzota boye ba muindo boye ba suki ebele boye. Eh nazo regretter na Chéri na mo bisous. Makambo ya Sandra te. Francis tika na osekisa. Eh biso ko tanga. Oyo nini? Oh. Oyo nini? Wa chéri na timoni. Na longo ya Sandra komi suyo ya yo. Ozo ignore nga sikoyo. Na ignore te na mituni parce que nayebi yo za pire Sandra. Ntina akoma koto yo na ye koto oki obengeli nga Sandra. Naza pire Sandra mais Sandra Sandra sikoyo ozo linge mais azo boude boude. Te bazo boude tomoni kaka ba affaire yango ti bino basi nde bozalaka mwa bazuwa biso amoni nga naosolola na telefone telefone ewumeli molai donc masolo eleki molai na moto afasalaka o babengi oka mpa makangu na yo baloba boye celui qui boude naka boude donc aboude oboude te ah boni boye ko gele taille na bataille ya boye babouda boye na mwasi Francis toyokana toyokana site kovandela nga boye eza nango mabe te eza nango bien mais omoni nga nayebi yo na canal ya Sandra beso ozoboya nga chérie ozoboya emona mpo na Sandra banini yo oyebi kaka sikoyo ti ovandela nga boye so naka comprendre position te kote nini yo ozali mpo kote nini oza nga nakomi te mpo nga nde naye awa nayebi ke yo oza pire Sandra okobondela nga Sandra donc okebenga Sandra obondeleli ngai nga na Sandra obandaka na nga liboso Nabandaka te loba nde namonaka bino na ye. Osola na Sandra nde ozo bude nga sikoyo. Ah boni ko. Kasi na comprendre te ko bude. O comprendre te nini? Kobanda na soko ko banda nde nga na yesu nga na mona yo na Sandra na nayebaka ke no ntina azolinga Sandra oyo ozalaka na ye lemfu nde ozotala nga esalaka mwa germe na yo yebi. Oyebi ko basi ya pembe ba bongi na mibali ya pembe. Yo yo oza mwindu te mbonge boni boye. Oh. Te Francis toyokana toyokana comme ezali donc okofanda na nga boye na boye te mais na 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 ero na te mana mbonge mpo na osala moko te Francis te mana oza na kiti mosusu oza na kiti ebima oza na kiti te oyo ba problème te nga na omilukela lisusu Ah Sandra akomi fière. Kiti pe eza te. Donc na mama moko no nde kiti na ngai. Francine. Mais na na eh, yupo ah. Chez bino mo kiti ya te ndeni, chez bino mo kiti ya te. Buka nango. Eh, eh kini te. Masiya na ngai nazomona. Kini ezalaka kaka kaka bongo donc kiti moko na na ndako kini kaka boye. Oyepa oyepa na oyepa na ngai. Eh, ba position nini yango bofanda francine bonge na soupçon yango déjà banda kala yo na francine ese 3 jours tomonana tozobenga mpe te lomo te oye noko ofandi otina moto abenga ngai te ezala bongo oye sikoyo nini falaki kobenga ngai te bongo te wana elingi olakisa nini elingi olakisa nini bonge mpo na nini ofandi deja ozoke ntina moto abenga ngai te atindaki ngai nabenga yo te. Sandra, Sandra, nini mama ozosala? Sandra, nini boye nini? Nga nalinga mibali ya Kinshasa te, mpo nga nini nanga mibali ya poto lokola ba Guillaume Makelemoni, ba Bertin Mosolo, hein? Nazozela ka Sikoyo Jules nini? Papa na LK Service soki baye entre moko na bango akoma liboso akoma ya nga. Nini na nini? Bofandi na position mabe naloba te. Eh? Biso ndenge tofandi Sandra. Position nini omemi na makolo position nini? Tokomi nakomi kaka Position sikoyo nini Sandra. olingi expliquer ngai? Ayambaki nde ngai Eh, koyamba. ayambaki botinda ye babenganga te kwani. Azokende Azokende heure nini ngai nakuti bino bofandi. Mwasi na Eloko nini eprouve ke alingaki Mon amour chéri. Te nalingi osu te mbongo. Te nalingi te. Te te nakoyoka eloko moko te mpo nakuti bino deja na position mabe nakoyoka Sandra eloko moko. position tovandi na mabe. Position omemi ye na makolo naloba te. De kokota na nga nde yango ayambaki nga mo ntango ayambi nga nde nakovanda navanda na kiti nde akweli nga na nzoto. Akweli yo ndenge nini? Kasi ndenge nayambaki ntango azamba nga sofanda na kiti. Koyamba bokwela na esu na nzoto eske ezala? Sandra est-ce nga nakosala mabe vraiment ndimi nakosala mabe. Yo kutu nde osali mbongo kasi. Mbongo sango yo oyebi ke singa nakolemba na kotiola. Banga lisusu Damas kobenga nga pe lisusu. Sandra, Sandra ye koloba na nga te lomoto yo. Koloba na nga lomoto. Mobali ozo nde type na nga ya. En tout cas, basi Kinshasa. Nalingi te. Natika ndenge Sandra na ye nde na ye a na ye nde mpona nde koluka nga na ye luka Francine te nde na ye sikoyo na ye kaka sikoyo koya na nga nde navandi nde koyamba Francine ayambi nga nde nakoya na kiti nde abimi avandi likolo na nga afandelo nde nini navandelaki epe la te yo nalingi oyoka mongongo na yo te nalingi oyoka mongongo na yo te mobali na nga nde te tokoma kabola mobali birunga ekoma nango permis na Kinshasa e mama babangela e camarade ndeko kuta osala virunga boyo camarade osala ngai ezanga nini nayebisaki aza mobali na yo nayambi eka tika oyamba ofandi makao boye bacamarade yo nde oza camarade ya Kinshasa oza mabe virunga oyo okomaka boye na Kinshasa mama e somo oza mwasi nakosala jamais mabe ata mokolo moko tokocontinue aza mwasi tokocontinue makambo nini bobandaki yango déjà tobandi eloko moko te nga tobandi eloko moko te mais bobandi na ye déjà te papa na ngai Sandra na ngai tu es ma femme Sandra yo mo oyebi nde nasalaka yo mo oyebi babien tout oyo te napesa mpo na yo yo kutu ndenge oza kutu okimi nga mikolo nabenga ozokanga yobi nakobeta kutu mpe yo ozwi baappareil so nakobenga ozokanga appareil oyebi yango yo 3 jours 3 jours nga nabengi yo keapi yo benga ye nga mpo nasilika kata yo moko osilika na nini tala nde na ye akozwa Francine mabe te Francine nga nayebi Francine apire yo chez bino oyo bana na Kinshasa virunga ekoma nango permis ndeko abeta virunga moko camarade so abeti nga virunga na okamwa yango nakuti yo bofandi naye na kiti mbongo olingi naloba te jamais akoleka koloba ebele boye yo yebisi nga chez bino mwana kote ya te fona yaka kote yo azanga Sandra namona yo na Sandra oyebisanga non Sandra pire yo mwana yaka chez bino na kote eza te fona na luku na pa Francis o Francine na ye bon sikoyo nalobaki faut olukaka ye donc faut komise mwasi na ye tokoma mibale nakomisi ye mwasi mais kasi omemaki ye na makolo te na speaker déjà namemi na ntina kobandela nyonso wana namemaki ye bon so nga nakuti bino bino bofandi bozali ndeni position na bino ezali ndeni Nayoka nayoka ndenge nini mpo na Kinshasa virunga ekoma nango permis nayoka ndeni te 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 nga nazokende e nga ku mibali ya Kinshasa nalingi bango su te nalingi ka mibali ya poto nga nde naza na mikili kala oyebi ke père na biso aza na laka oyebi yango père na biso aza na laka nga na mikili kala mais yanga parce que nga naza héritier père na biso boni ko Sandra doseti na odose na nini nga nalinga kosala libala bino mibale te tokosala libala nga nde koza mwasi libala po deya bosi bobandi yango so bocontinue mabe eza wapi natike bino tante foyoka yebi so na fashi nako beto kaka na minute oyo nako fashi na beti yo po bajour otunga mpe naobondela boni boye ko ongolakisaka ni bapembe na yo kobona boni otisika boni boye pembe soki nakobeta oyo aza mwindu sikoyo ngozwa mais zwa ya mwindu pembe ola ndenge na pembe na nga po oyebi te pembe eza couleur d'origine oyeba yango te tanke naotambola nga naosala keba nakobeta keba nakobeta boni boye ko babona bondelo ndeni basuti na bengo toza paka ezokanga boni boye naloba likambo likambo nini omoni nga na ye omoni nga na ye nini otiaki eda na programme na odie wapi otiaki eda na olobi na yo ke pembe donc zwa ye mwindu bosala couleur mibale mais tant que nga napesa koda nga na couleur d'origine couleur d'origine nde esala bato likolo ozoloba ye moso moni bana faci otiki mpe koloba ti mbongo eza na problème otie olaka me na modele oyo eli nango tiepelaka donc omolinga na bolingo monti intérêt intérêt te alors bolimbisi bapesaka ata mwa cadeau te symbole ya bolimbisi mpo vraiment na position nga nakute bino vraiment boye Sandra ere moko oyo ata na fashe mosu natali misu na yo motema elemba mpe olaka ya nango yo oyebi kaka nga ti mwana motala lare nde naza awa naza na laka ti me laka eza wana pale ngai nayaki mpo natinda Francine nabenga yo tosala pale. Sikoyo nani opasoli nga bilamba oyeke mère na biso ya matata. Mais kasi yo na mbongo osomba ata mosusu na nzela ti. Nabimi na lar te sikoyo. Obimi na mbongo te ndenge oye pa mwasi oye maboko pamba. Tosala boye ti tobima boye avec chemise okende chemise omoni chemise na liputa wana ya vert. Hein oyaka na wana lati hein na sala tout na na kotela nzela sima mère amona nga po mère azalaka sévère. De na kota nzela sima. Sikoyo nga chemise ya liputa wana na bimisa ngo kasi na nini. Otie ngo te na saki ti. Hein? So comprendre? Papa pa na ndako na oluka kaka moyen kasi. Pour tout bien parler pour non, hein? Yo yebi. Sandra. Bisous pour moi chérie. Ah, mungu mochanga ba bisous kwa matamba. Soki muno opesi na. Tanga bisi na ngai nde nazwaka ya tout droit. Bon, Francine. Tout dit. Francine. Bakei en tout cas basa Kinshasa nabandaki na wana mbonge il fallait ka nazwa ye première femme soki première nani fi wana abotoli nga place na nga na mbonge nakolukaka mbonge fo apesa nga donc mbongo abiya poto nake poto koluka baartiste banga Ba maison mère en tout cas. Ekianga na posa olela vraiment. Nga nga mutu na bandaki na mbonge liboso soki nazalaka ba camarade ya mabe mais na balukela fille wana na beteli ye cop ya mbonge balingai na mbonge atie mwa ba tioko na ye azoya pe kobudele nga en tout cas na regrette bongo namona mbonge aya awa nakopasole bilamba esu deuxième fois. En tout cas ba camarade Kinshasa vraiment na mona ata mwa makolo yango mike ya awa. Batinga na ochole tu. Sanoki na presse na oleka nzela na batini nga na pesa na presse sanoki mpe naleki nzela moni oumela. Mai yango nakanisaki esi etondi eza nano moke boye na kosala misala yo elere oyekala nini bayebi yango te biloko obundi te tobundi te kasi nini bosala accident kaminyo moko enyati jikwata tan yango esali yo somo misu nyonso ebimi jikwatata nyonso afinani mpe bongo ligolo do soki akufi na ye etali yo yango nde okofandela boye ligolo do yango azalaki mwana noko na yo mwana ya nkobo te obangisi nga moyen te mpo nini ozalaka bongo. Naza koya, naza koya. Mais oza à l'aise te mpo nini? Te, naza à l'aise, naza à l'aise. Problème te. Jour, hein? Sikoyo nasali nakalinga nyama? Ah. Hein? Ah. Olobaki mbisi na nyama, olobaki soki oye Ah. nde okoyebisa ngai eloko nini okolia. Ah, mbisa na nyama. Nyonso mbaye nakalinga. Nyonso mibale. Mbonge. Mbonge. Mama. Siaka na bilamba wana mosusu te. Yango oreklamaka oyo bayibi eloko te ya Paris otiki kaka bongo na porte. Na chapeau na mpe na chapeau kaka. Mema kaka nyonso te. Na profite t-shirt nango esokama ta na lavage mbalo. Na profite t-shirt nango esokama ta na lavage. So ba to shit na gara pressing nini. Oh mbongo na ngai ezalaki na kati mbala mosusu natindi bilamba bilamba tatu natindaki kuna na ba 100 dollars na kati ya nini ekei. Ezonga pe te. Ozomona azalaka kaka boye hein. Nazwi nakende na pressing nini mbalo. Ozwi wana ke na pressing wana mosusu moyen te babebisi bilamba. Na banda na Chabel nde oyo ya bien yango na tosuki. Nake na Chabel. Okuta mami eh. Na Chibangu wana. Eh, okuta mami aza wana. Zwa 50 dollars. 50 dollars moke ndenge wana. Bongo moto na olongo atina Chabel. Motuka na bino. Olingi mbongo boye mpo nini ko mwana nga. Mama, motuka na bino ekufi. Ba pine soki esali soki ndenge nini. Ozwa kasi 100 dollars. 100 kaka. Eh. Zwa 100 dollars, ozwi 20 dollars otikeli mpe mami. Wana nazalaka gentil mingi. 120 kaka. 120 dollars pamba moko kaka. Nazalaka 200. Nazalaka kaka 200 mo nazwi 200 kaka mbala mo mabesini. Yo, na kati ya kisasa oyo. Combien mama to ke tozali mofunga mpe naliaka vrai. Oza mwana kaka nga moko kaka ngai moko mwana moko. Olingi olengela sikoyo olengeli te olengela suna ata yo. Mwana nini aza na bambongo, mwana nini asimba mbongo lokola yo. Bongo natinda batata yango asanga mbongo. To mama nango asimba mbongo te. Ngai natinda ye bango. Ngai papa na ngai aza na bozwi. Funa sepelaka meme. Ata bayoki baza ba pauvre etali bango te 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 problème na ngai. Nzoyoka te kuna banzete ya pondu kaka. Tika balekisi ata mosusu ya baluba tolia pondu modele. Wana balobi eh, ata tozangi mbongo nde nini yango toliaka na bandako na bango gabi. Aza aza alia saucisson boye nabwaki mwa singa na yango na taya. Nini yango lisusu okotela banini o? Bosinga so nasali vanta nasenga lar nango nakomolekisa. Bango so bameli tiko. Basombi nguba ou bien basombi avocat. Te mama avocat kutu mwa bien. Bona yango final. Bona bonne année. Nazokende boye te. Nabi te nakende nano nakoya nasomba pondu mpo bapayo bakoya nakomi wana nakuti. Donc omona kaka bazomona ngai nazobima na mpango babwaki nzanza ya sardine pa na ntongo na comprendre ngai na mbula mobimba bale sardine. Bayoki bato bazosufrir bazali ya mama. Bazali bino bato bazali banda ntongo lipo ya 25 francs oyo batekaka na kwa yebi yango couleur ezali. Yango ngai nabaki lekisa soki bachange ba cimetière. Ba cimetière mosusu ya bato ya mbongo mpe feza. Mpo bagombe wana ndenge ekoma wana mpe ba mélange ekoma. En tout cas, na ba biso na bato ya mbongo na ba pauvre. Ba hôpitaux mpe echange te. Mpo tokoma komona oke ngaliema oke ba polyclinique okuti bato nyonso basangani kuna likambo nini? Bakoma mpe bateti eh. Kititi mpe ovandi mpe na baye mpe afandi. Ejour wana komona sekisa yo tozokende nzela nakomi na institut na mwa garçon moko garçon wana souffrance wana aza nango mama soki ngai ma pantalon na ye batongi yango ye ba pantalon ya noir batongi na singa pembe batongi na singa rouge batongi na singa bleu sikoyo ngai natunaka na ndenge wana oyebi kosala nini na mokili ozonga te pa yo outaki bongo otunaka te bilamba ozotuna mokana na bimi na tie bilamba pantalon na gode nakende yango otunaka mpe kende tina ke mama ta yo moko mais garçon mama nde mayele awa na classe bazala mpe mayele ndenge wana mayele mama mayele oyo atembe bongo sikoyo akende osilisa aza na problème akoma mpe mbongo mpe ya kofuta eza te yokanisi mayele efutaka so na mboko ye na mbongo mama futi kutu na boseli profi na biso wana sotyanga mwa 100 hermona tia ifo kotiaka bango mbongo ndenge oyebi bana bato ya pasi fo batikala kaka bongo bino bana ya bato ya mbongo. Bino mpe bokosimba nde boko Oui, plus évidemment. Na babiro kaka bino. Question yake moto aza kotonga mo elamba na ye boye. Aleka ngai. Yo mokonzi yo Oh, PDG ya nini. nga mbongo ndakokende ntiki na vrai Oh. nalati nanga vrai ye Olobi moto apa okende aleka kokamela ye. ezalaka te Boniko. boni mpe Eh, mais mais ye nalingaka mama chéri mwa bisou chéri mama Pesa mami mbote, hein? Eh, nazwa 200 tokokala Pesa mpe mami 20 dollars, pesa ye 20 dollars. Napia ye. Oh, écriture ya nani? Expéditeur mama Malaika. Oyo susu auti. Cher papa Malaika. Eh. Natindeli yo mwana na yo oyo wapi? Azoya deux jours. Na poche ya tatu. Oyo tatu azalaka na mwana mosusu komoni Malaika. Tatu azokosa nga. Nga nayebi kaka ke mbongi aza kaka aza fils unique. Nzoka nde nani tatu aza na akoyeba ngo. Nino noko moko. Tatu osakani na nga? Osakani na nga? Likambo. Ha? Osakani na nga? Lettre. Lettre oyo. Euti wapi? Oyo. Papa Malaika. Ozali papa ya mbonge te, ozali papa ya Malaika. Nga nasali perte na vie na ngai. Bazotindela mwana. Mwana ye wana azoya aza na nzela. Nayebi mokanda oyo te. Yo oyebi mokanda oyo te yo? Nayebi yango te. Bonga nazwi yango wapi? Ozwi wapi? Na veste na yo te? Ah, mokanda ya mandiango oyo tosalaka na ye esika moko wana. Mokanda na ye ebongi ya ngai te. Ntango tozala kosolola esika tovandaki, bon, nabosani mpe nazwi na ntina poche mais Mokanda ya moto mosusu okamata obosana otia yango na poche na yo. Mokanda oyo okamata otia na mokanda oyo mpenza ozomona expéditeur ya mama Malaika na ndenge akomi awa. Mokanda oyo eza ya yo te tata. Ha? Ya moninga na yo okamata otia yango na poche na yo. Ngai nakende kozwa yango na poche na yo ya kasi elamba. Ha? Na comprendre pourquoi mokolo wana ndenge oyaki ozalaki découragé. Mpo mokolo yango veste olataki ezalaki oyo wana. Seke ozwaki coup. Coup. Bongo namona mwana na na ndako oyo okondima nazoyebisa. Ngai? Okondima namona mwana mosusu. Nzambe aza komona. Owangani na miso ya Nzambe nga mpe na bosa ya Nzambe aza Nzambe koyesa na mwana mosusu. Nzambe Nayebisi yo mpenza bongo. Nzambe. Nayebisi yo bongo. Okolapela nga banzambe wana mokolo mosusu. awa. Nzambe tala. Okolapela nga mokolo mosusu wana. Nzambe nayebi eloko te. Ah. Mokanda na Oyebi ngai eloko te. te. Oyebi eloko te. Nga naza zoba na kokosa. Nakofandisa mbonge nayebisa ye. Muntu nakokota na mbonge nayebisa ye makambo nyonso. Nayebi makambo oyo te. Nakoyebisa mwana nani. Oyoki. Nakoyebisa ye. Oyebi makambo moko te, oyebi makambo moko te. Likambo nini Ozalaka nga nayebi soni wana? te. Soni Ozalaka nini? ata Nasali soni te, nini? tata mobimba. Nasali nini? Ozokende kosala mosala diama na lokuta nyonso na monoko. Lokuta ya nini? Lokuta etondi yo Lokuta ti ya na nini? bilamba. Lokuta ya nini etondi nga na bilamba? Lokuta Wapi etondi yo lokuta mpenza. na bilamba? Oza nango. Wapi lokuta? Oza nango. Wapi Ozowanga na lokuta? lettre Wapi opani. lokuta? Ozowanga na Mais lettre eza ya opani. nga te, sikoyo nga muntu Ozotindela nakomi. mwana. Nga muntu nakomi. Ozwi nde ndako kofutela? Ya wapi? Ozwi nde ndako kofutela? Oh, Okofutela non, mwana. tika ba biloko wana, tika. Nga natika. Non, non, Ngai non, non. natika. Pas jusque là, Natika. muntu aza kokota, nanu akopemi nanu te, mbala moko bandi na ye na Ozowanga makelele. na ya solo mokanda, ozowanga Nzambe na aza yango. komona Oyo na poche na yo. Nayebi eloko te. Oyebi eloko te. Oh. Hein? Nalobi ya Tata, mandiango. eloko te. Malamu, nga na mandiango wana tokokuta. Mandiango oyo tosalaka na ye Tokokutana na mandiango Oh, wana. eza ya mandiango. Tokokutana na- Oh. Mais nakopemela soki te na ndako oyo, wapi place lokuta etondi awa, wapi? Yango wana oza nango na nzoto te. Yango wana oza nango na nzoto te. Hein? Poni oyoka soni te. Oyoka soni te po wana. Nasali nini na- me- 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 te na- na- Nakomona nasali mandiango wana. Mandiango. Te, nakondimaka mandiango te. Wana nyonso mbonga ya nano nakoyeba soko soko ngai soko ngai na soko ngai nini soko ngai soko ngai na boma muntu na lopango oyo soko ngai na memi ngambo na lopango oyo nakokota te napema te tout le temps ba problème nakomi nano te na nzala na ngai papier ya mandiango ekomaki na poche na ngai ndenge nini? Hein, papier ya mandiango na poche na ngai ekomi. Ah, Louise Kalombo na Londres, Jean Willy Naya. Tala makambo ngai naza komona awa vraiment. Achiko Mulele. Ai, Nzambe na nga bantu. Ah, Jean Willy Naya. Bon, okoyiba ngai lelo ekosuka wa te. Yo mutu nga azobima yo tovandi na ba chambre ekitaka na Bonjour. Bonjour. Oui. Ozoluka mutu? Nazoluka papa papa Kalombo. Papa Kalombo. Problème. Akota te nani wana? Nayebi te kota na. Nayebi te mama. Soki ozwi bana misala mbala oyo okoswanisaka bango te. Okozwa 3. Nga sosa kota kota mama. Nga sosa koko ebandi musala. Nakotika pantalon basokola sokoli bien. Ntango na na bana. Vanda. Bonjour maman. Vanda. Abi azoluka papa. Azoluka nani? Azoluka papa. Fanda. Vanda ko. Papa na bino. Aboja sente mwana moke. Bongo azoluka papa na azoluka papa nde. Ma maman biso nani? Problème. Boza famille nani? Eh. Bon. Nga nayebi ba famille na ye nyonso. Nga babalaki nga na Kinshasa te, babalelaki nga na Mbuji-Mayi. Mama na bino moto atindi yo. Mwana ya nani? Eh. Balezo mwana tata mwasi te, lezo mwana tata mwasi. Kasi yango natuni te ya tata mwasi nani? Te, Et puis ntina nini naza ya mwana ye? tata mwasi na ye. Tata mwasi. Bongo oza nani sikoyo? Naza mwana. Mwana nani? Ah? Mwana papa Kalo. Nabenga papa papa aza ya kolala. Mobali na aza ya kolala. De petite sœur na nga. Mwana nani? Tikela nga na dossier yango. Ouh, gloire à Dieu. Mbonge. Maman. Opesa nkana. Oh, maman bi gloire à Dieu quand même. Kombo na nani? Kombo na Malaika. Ah. Ça tombe bien. Benga na papa. Ouh, gloire à Dieu. Nazwi leki ya mwasi. De maman nazo betela nga jour kanga papa na lettre ya ye. Eh maman. Ah maman yo pe bana eh. Oh petite sœur na peso tambu. Na ya bata yo. Na mbaka nga moko eh. Nazwi leki ya mwasi bande. Kombo ona? Malaika. Ouh! Papa! Papa eh. Mama na yo kombo nini? Bipendo. Hmm? Eh. Mama na yo Bipendo. Ye. Hmm. Nde kombo namonaki na lettre oyo yaki hein? Olongwe mboka kuna epa babotelaki yo ti oye awa na Kinshasa. Papa ye. Papa yaka surprise. Ah! Biso kaka moto alwali bolingi kaka bamakelele tusala. Fanda na papa. Beto papa. Loba devant papa na yo. Comment tu t'appelles? Hein? C'est Malaika, non? Kombo na tunaki eza wana te. Hein? Et ta mère, le nom de ta mère? Ce n'est pas ça. Kombo na tunaki mokolo discutaki yango te. Hein? Owanganaki awa, owanganaki ti na suka. Lelo okotie wapi? Na ndako oyo. Okotia mwana na ndako oyo. Oyo owanganaki ti na suka. Lettre naza nango. Oyo mwasi na yo Bipendo atindeli yo mpo ozwa mwana na yo, mwana aza na nzela. Mpe owangani ye te, ye toswani tokamatani awa. Nabombelaki yo hein, nalingaki koyebisa yo likambo wana te. Que toswanaki na papa no mpo na problème oyo. Lelo ye wana azala kati ya ndako nga mpe nazala awa. Otikali na ye nga nakei. Oh mama mama yoka. Okotikala na mwana. Mama yoka nanu mama mama nini? Na ngai mwana na kati ya ndako nakokanga esinga na kingo. Nazoyebisa yo ke nazobombela yo te nakokanga esinga na kingo. Nakoki kolamba biloko mwana oyo alia yango te. Meme batia pamba nakoki kolamba te mwana oyo alia. Wana nayebisi yo yango. Fanda nano. Mama mama na ngai. Nandimi boloko. Ngai eh, nakokufa te. Mais nakokota boloko nandimi yango. Mais mwana na yo oyo akozala te. Wana nayebisi yo, nalaki yo. Mwana eh, soki olingi ovivre bien, simba biloko no, zonga epai owuti, to kende koluka ndeko na bino mosusu. Awa na ndako oyo okovanda te. Mbonge aza ndeko na yo te, po Mbonge azalaka na ndeko mosusu te. Mbonge azali fils unique. Oyoki? Oh, mama te, tika makambo wana mama na ngai. Kobotama na desordre na ndenge wana, oza pe kwatu kwatu na mwa valise, c'est mon père, tata na ngai. Tatu tata na ngai, tata na yo, mama no babalaki ye wapi? Papa yo pe loba nanu te papa na ngai. Ofandi kaka papa. Mama na asali kindumba na balabala ati azwi zemi akende koloba ke tatu kalo. Ezalaki bongo? Mama tika saka aleki na ngai tika yaka ya telema na telema. Mbonge ngai nazoloba to yo moto ozoloba. Mama tayo mosiko tosala nini? Posa ya kozala na bandeko. Bamama leki no baza na bana te? Toyokana nanu. Hein? Mama leki no mabele abota te? Mama leki no shako abota te? Hein? Makila oyo ya papa mama leki shako asala bana ne. Tata mwasi na bolingo asala bana te? Hein? Ti kotanga na ba dudu baza na bana te. Ti kotanga na ba sonzo baza na bana te. Kolinga na simbo te. Pardon mama na. Bongo kolinga na simbo. Pardon mama yokana yoka tika na. Esili tika malade esili mama. Nakotumba biloko na ye nyonso. Soki nasalaki mabe, yoka nayebisa yo. Nakokundima Nabwaki Bible yango banda lelo. Nabwaki Bible te. Mpona lokuta oyo ya yo wana ozali kopupola bilamba, ozalaka lokuta te, opupoli bilamba yo na lokuta na yo. Ngai nabwaki Bible, mais ngai nakokufa te, nayebisi yo nakokota boloko. Nandimi yango. Non, kosala boye te. Kende dejà koyebisa na commune, hein. Soki okoyebisa te, nga moko nakende komifunda na l'etat ke nazoboma mutu Zwa mikolo. valise ya leki na yo, matisela ye likolo. Ata chambre ya mosusu etikala nango vide. Ah, tshila ye kuna, lakisa ye chambre. Eh, mama. Azali mwana na yo, hein? Mama, Soki limbisa nasalaki nga te, mabe, mama. limbisa ngai. Nakoki kondima likambo ya ndenge wana te. Kaka boye nandimi likambo wana. Hein? Soki Amanda nakofuta ata lopango ya na champagne naboyi yango, naboyi yango mpo na lokuta oyo okosaki ngai, naboyi nyonso. Ngai nazokende, ya tikala na ndako. Omoni ozali kofukamela ngai te, naza Nzambe te. Kosala boye te, soki okenda koya komela. Kende kozwa bipendu, aya aya kobokola mbonge. Bipendu abala na ye mobali te, abala mobali mosusu mpo anini? Ye yebaki akobala mobali mosusu boti abotaki mwana na yo, mwana na mwana na mama na ye na tata na ye. Nasenga ata boyebisa na mpasi ya papa ko mama yo moko kaka naza kaka nga moko na ndako mama ta yo moko nga moko kaka biloko ezobwaka malongo ebele mama na toza ata mibale te mama ye ya petite sœur nga aza grand frère etalaka ata yo moko mama eza nango mabe soki kuti azalaki mokolo na nga ça va mais ye aza leki mpa na nga mama koleka na nga na eloko te mama talaka biso ndako tobwakaka biloko eza bien te ye aye toliaka ata na ye ensemble mama mama. Pardon maman naza kaka mwana. Oza mwana na nga te. Maman yo yokela nga te. Maman soko boyi soko boko limbisa ye nga na na misali mabe kasi to yoka. Soko mobona yo tikala na ye botikala na nga na misali so na sali mabe kolela nga pe so. Nga na boma nzoto na ngai. Non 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 non. Maman so nga na kufi kolela nga te po yo ba nazolo ba lotika kaka bongo ezala ngo eloko te sikoyo ozoboya. Nakende miboma. Mama chérie. Mama chérie, mama tala nga pardon mama. Mama ngai miboma na nga kasi. Mama ndimi nga miboma na kufa na tika. Bino nyonso tokomi boye ndenge. Eh mama pardon mama. Limbisa mwana ko limbisa. Mama limbisa papa na kombo na nga ko mama pardon mama. Je t'en prie maman. Regarde-moi maman. Mema yo ndolakisa chambre. Merci beaucoup maman. Merci. Mema yo. Nga motema na nga sati. Pardon maman, je t'en prie maman. Malaika viens. Viens, viens. Malaika. Il ne faut pas peur, hein, il ne faut pas peur. Quoi, c'est maman. Maman, j'arrive, hein, maman. Mwana na nga te, aza mwana. Miso wana minene wana eza yo te. Nazoloba mulayi boye eza yo te. Ndoki ya mobali. Soni te. Nayoki olimbisi ngai. Akotala makambo wana lelo te. Nakosumbela yo lopango mpo na makambo oyo nyonso nasali ya bunzoba, nakosumbela. Te, kotondisa mapango kisasa oyo aye Malaika, lobi Josephine akoya. Lobi kuna Charlotte. Isuki kaka wana. Alosombi lupango mosusu. Bolingo eza mpona lupango te. Bonheur isuki kaka wana. Mobali bakabolaka ye te. Esuki kaka wana mpenza. Pardon nasengi yo Bonheur. Soki makambo oyo mpenza epanzani na mboka oyo nakozala malamu te vraiment. Soki Roger Pumpa ayoki makambo oyo mayo John akosepela te. Pardon mama Bonheur, ndeko na yo ya mobali. Oyebi ngai naza orphelin, naza na ndeko te na Kinshasa. Yango wana osopi bana lokola oza orphelin, osopi bana partout. Napesi yo permission lelo. Bota na basi nyonso ata na balabala oyo. Foti na yo, Bota na yo bango. pe obuta ibele obuti kaka moko bongo sikoyo ngai nasala nini? Ngai montoro adeka pongo. Tikela makelele wana. Bonge biloko yango esi ebeli. Mama soki toyoka soki papa azolela supu wani mama. Oh mama. Papa aleli supu wani yo. Ta mama. Eza nango mabe te. Mbongo eza nango pe tokebi tozoka mama mbongo eza pe ya papa esala yango la te ya mama ya moko pe. Nga na balana na papa na bino pona mbongo te hein. Abala nga na mbujima azalaki na mbongo ndenge azalaki. Mama yo tia nga naza moto ya malamu. Yo nde bongo te. Chérie mama. Chérie mama. Chérie mama. Otala makambo na lelo. Mama la mbonge. Bia nini? Ya ngombe. Akuseni. Oyo eza dendo to ngombe? Eza dendo te, système à tige. Yango eza dendo fort. Makambo ya nani? Makambo ya boyisi mato bozo ya siko. Dendo ya vrai bon nga bangombe na ngombe siko na chez biso dendo balambaka te. Ngombe chez biso nde bela. Oh, ya na biso dendo chez biso ezalaka te. Naka toyaka bangombe. Yango soki nabimi mana namoni dendo mpo nasepela. Obike Bibiche Makengele na Londres atindelaki. Bibiche Makengele ya Londres? Ah bon? Atindelaka dendo soki combien? Ya 500. Ah, ya 500 mama. Obini Bibiche Makengele alobi nini? Eh, Bibiche Makengele mpenza mobali okomi na kati ya Londres. Ata na Hollande. Na Hollande ata trouve na Hollande nde na di Hollande. Papa ya Emily Monzale très fort. Bango na buti mobali. Te mama wana ekoki na. Tia pipi mama. Bango na buti. Mobali ya mwana mayele na Hollande. Ba très fort. Mais Elysée ba couleur. Pilipili mama nalinga bina pipi ebele te. Mais Elysée ba couleur. Ebe Elysée ba couleur na beto sojo mobo. Elysée ba couleur wa wapi? Oya Hollande, Elysée ba couleur Hollande fort moko aninga na fort. Awati ya kini kukala te. C'est Bon, merci. Tala, ah, boni boye ko petite, boni boye. Ah, yo obi kokamisaka nga? Nga nde ezo déranger nga. Bosiko leo nde ozolela lela. Hein? Tanda sina biso ta mère il faut okotisela ye esprit petit. Il faut okota esprit meka na mutu. Meka nanu. Aboyi mpe bango malamu. Eloko nde okoka te. Eloko nyonso babalaka na moko moko ti okoka te. Boni ko? Anita vraiment moninga azo explique ba problème azo vivre au lieu o compatir ozoya vraiment na mama mosusu basalaka bongo vraiment oyo naza ko compatir te obanda ata ko aider ngai mais ko aider nyonso yango tala nga nayebi soko omoni koko nde tozalaka na koko wana koko tokopona koko kontaka ye kutu te kobendeka balar okozala no bien fallait ka mama tika ndenge navanda kuna vraiment obike nazo vivre ba calvaire moko na nga moko nazokoka lisusu te na moyen kuta oloba makambo ya classe depuis nayaki eza te nakoloba ndenge nini lelo ozolela yango wana mpo mwana bino azonyokola yo meka nanu boni boye ko petite idéologie kuna okoti yango boye meka nanu meka nanu dimi kaka benda mpakasa mpenza yo ya boye mère noko akonyokolo te ndenge nini okoka omela biloko boye ndenge esprit petit papa trouvele nga ta solution obike na suki na ngai naza na motu te na kolanda a na kinshasa batata mwasi na ye bape baplace bavanda te na okei wapi. Problème eza na type moko boye, hein? Yoka te. Type moko boye, aluka nzela. Ah, wakama mibali te. Eh, omaka mibali te soki olingi nini yango. Soki yango mpe ofanda mpe kaka bongo, okobonga mpe na vie te. Landa ngai petite. Eh! Nakokoti ozolo zina te. Nga moni nazonga na nga Ozonga. epa mama. Ozonga bi? Nazonga epa mama. Ya, songe pa mama te soki omi jeune fille déjà. Mama okende wapi? Vie nde yango, suka na biso nde yango oyo. O comprendre hein? Hein? O comprendre? Ndenge eza awa, koko sala zelaka esika moko boye kotika ngai. Hein? Hein? Tala bendela makambo ma mère wana, ma mère, ma mère. Ah, boni boye ko petite, boni boningana, ningana. Bendana, benda, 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 benda makasi. Bendana. Bendana, zwa, zwa. Kotia esprit. Oki yango ya bien? Hmm? Oki yango ya bien? Epesi nini? Vertige, biloko ngo ezalaka nde boye. Oyo biloko esprit. Bon, oyo otika nga te? Eya mosika place. Eya mosika te. Naboyi ba kangela nga po. Bakende wapi? Tala mère ana ko faut kogangela kela moko alobi yo mpo okweyisi mpe ya yo te. Eh, aza mama te. Ah mama nini yango? Ah mama nini? Boni ko? Telema tokende. Toumela te. Eh. Anita. Tambola. Tala otiki na na nyonso emati. Ah, kuna mbote ah ngai kokodioko batula mpaka bamona peleve benzu bamaisha tambola te peti na nga mais olobeli ngai te bon etosaki trace epesi pepele lupemba bato bakota deux fois te kutu ah, ozalaka grand prêtre nayebisaki oke mitu ya makelele koliaka te ozoyoka yo moko komona ke 3 mois danger ve na bapatron osali un mois ya pamba yo moko omoni petit donc ntina koloba eza te biso tolingaka ke otie moto ozwi liboko otie liboko ekomi donc ziki donc eponde topola bani mais zwa verre zwa verre ko ozobanga nini oh ma belle production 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 anita Okose. oyo nani Oh master na nga. oyo oyebisaki nga wana Ye wana. malaika ye Tya mbote ko. ah c'est pas mal hein? Bon wana taureau hein. Mbakako vanda petit Kota panda kuna. vanda vanda Taureau wapi? vanda Eh bongo, taureau ebele ebele bongo. wauti village Ndenge koshera moto. vanda bobo meani Ah, bamaisha yaka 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 bon tuna bagu tuna bagu tuna bagu di pesa moprima Moprima mpe kaka. Ah boni boko moprima. Yaka na moprima. Tala. Tanga na omela na nga masanga. melaka biere ozala nzunzu Hein? mama Oh, yo motu nkombo malaika malaika eza bakombo ya bato bazalaka nzunzu tala oyo eza likeke peti Bendaka. benda fongola bongo moko ya bongo akra moje Ndenge koshera moto. bimasta yo mpe ovandisi ngai ya trop Benda lisusu. benda Benda lisusu. oyo ni bapoussière ezokangakanga yo boye mere amelaka afataka baleli aguna ya makopekisa Toi mystique nga nazokwelisa yo ozotombola. Boni ko. mere talaka bozala grand mwalimu grand prêtre peti anita telema telema na pesa bapoint peti telema mere vio nde ozomona oyo. pesa bapoint vie na ngai kota ya mystique nde Peti, canada eh. tala oyo na pikola ye mosika vanda vanda mets-toi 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 oyo nazwa ye na se ya barocher Nde sika nalamuka te vieux. Esika bamvwama pa baza kombela pema me mwana chikapa ye bima. Vieux, wana ba ile. Opesi combien? Donc napesi omo ba 30 ya vieux, ba 30 vraiment c'est 40. Petit, prouve bango ke grand prêtre moto asalaka bamakambo. Baloba dona esa baoni po bamo bamona deja, bamona deja première numéro déjà, donc lito ezopela ezika te. Salela bango kata ya tige. Ah vieux, bamona mpenza bafilme mais oyo grand prêtre GTV mpenza ayelaka ba grand numéro vraiment ozomona, donc deux fois te. Donc naza boye, donc yo moko otala kaka mare oyo tu biloko ya vie. Tala kaka. Ah, la grand Donc, tige numéro ya latex. GT, donc tige ezotelema. Ezotelema. Il faut ndima Dans ye. les vides, Ya tala kaka. mystique, il faut ndima ya mystique. Yo motaka ba numéro a très mystique ya GT, ye moto asala ngo ba numéro aza ebele mare ebele. Donc, oyo mabaku oyo oza nango, tolongoli mabaku, nzela ekomi selele. Nazwela bango père, nalasa bango numéro wana. Yaka na numéro vert et puis okosala numéro ya Ya bor wana. Ya bor wana deux fois te. Ça bon aussi. Oh, master na nga. Ah. Boyo yango mpe mwa wana ya mvimba ya te. Ah, esi éviter que tikaka haute. Tikaka mpe ndambo. Kutundaka soki ozokomela ngai yalaka tala trois wana mpenza. Bien. Eyaki nango ebele kutu na baye baye yango sikoyo sukali yango etikali. O biloko ya kisenso kaka. Sikoyo to oyo azoboya bamakambo. Anita, kombo bie nga ya mabe boye, nga monene, nga naza toro monene monene boye, tala. Petit wana taya. Koko se ndenge eza wana oyo master nango mpe yo oyo baka oyo bamona bamba na mbote banini banini akotaka oyo te mare nango aza konyokola ye ngabi yaka bakoto oyo bajo nde ba bakoto ozomona koko se. Ah, bon, bajo bacrane batete. Donc alingi ke tokotisa kimia. Voilà. Tokotisa kimia. Hein? Donc petite aza wana kolingi mwa jo moko boye ya calme. Ah. Ye ntina te, ye kutu chikose kaka soki abimi awa donc azwi ye. Chikose azolata ye ngochima kolo mabele azolata yo. Ok petit, obongi. Lamuka obiki na. Obongi. Azaka wapi? Oh, petit chikose auti France. Eh, ana France. Auti France déjà. Zela. Essaye. Zela. Vie numéro ngo oyo bamoto ya mystique. Prouve. Mpeza na invoke nanu biloko na yo moko mwalimu grand prêtre Ibrahim Sango Divine Bonker. Ayaka ko. Zobanga. Vespèce ekoti ve mare bino moko botaka banimero ya boye, donc deux fois te babiloko ya vie alakisanga vraiment, donc oyo to eza ekota, donc deux fois kutu te. Donc oyo mpenza vie aloba mpenza, donc so obeti boye, donc ata yo kutu okoka no te olongola laro sans que verre ekweya, po yo so bosala yango ekweya. Donc petit oyo mpenza eza mpenza eloko mpenza vie ye mo mpenza ayebisanga mpenza, Petit donc oyo, numero amayele. vraiment, donc so omeki kaka ba verre ekwei. Petit oyo amayele. Donc asenka nga moko kaka. Yo benda sikoyo. Bendaka totala so verre ekweya te. Yo benda. So bo vie so abendi azwi nelaka. Aboni ngo basanto nde oyo. Kasi te eza kaka danger. Eh, Ah, ozomona ekweya oboma verre wana ezangaka do biso nde bavie baopesa ba Bomekana. Donc tala yo. Ah, Denzu! Dernier des numéros, vraiment, il m'a pas de moto. Denzu, Denzu. Dernier des numéros, jete. Petit, Yo motaka ba invocation nde ekoti bani. Donc vie d'abord ono pesanga koyimbiko wana. Wera osenga yango. Numéro ono pesenga wana wera leli yango mabe eza ba mère bamona ba action. Petit tindelaka nga nde bato ya solo solo. Ba ba grand baro vraiment. Banzele ya solo mpenza oyo bamama mpenza ya zandu. Et puis quelqu'un appelle ça un dernier numéro koyimbiko, donc mère mpenza tinanga pena beta. Paku paku. Katu katu. Ozo rêver. Omona ba numéro wana babiloko ya mystique mare koria te mpona babiloko ya moto. Ebongo si osalanga babiloko ya boye. Danger. Tala, yo oza ngai. Yo kutu. Nayebi te, les mots me manquent. Ça m'échappe. Mais tolingi nde souci ya mwana oyo. Ah, Bien, moto oyo- Roger Moke, ah, moto oyo aza koderange ye akoma donc soso devant ye, soso mpenza. Oh, okokomisa motu soso. Respect nde luta bapesa yo respect. Monyokoli esila. Ok, wa mwana mutu. Ozoyoka? Nzelela nga kozaki ngai tu ndenge bazokembisa yo kolaliso bamia banini banini do bazwa yo neti mwana mosala mais bakoyeba ke okutanaki na motu ozo comprendre baye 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 bon nani mère malu ayaki te akomi te ve na nga longondo rien akomi te kaka masanga wana olobela bokoze na papa na chauffeur papa na petit agara agara oui oyo molai wana agara oui agara ah. eh, papa na sosten bon alobi atikali nga baplan wana te atiki te baleke koto kutu na yorgen bayimisa me mawa pe o mwana ah, nani yorgen bayimisa na petit sosten sosten ah. petit wana azwa kombo wana soki wa bon na mais wana kombo ya adriko wana kombo ya norvège basosten wana danger Bon, il y a 4 bouteilles. 4 bouteilles, t'as vu. On boit jusqu'à. Allez, bah, mon nom, comment, bon, Ta koko se lara na biso ko ndeni ko changa ngo ta. Nalobaki ke bijou yo kolemba bijou. Kasi tianga na lara na somba kasi te depuis quand to Nalobi na yo ke yo za ngai. Yo za ngai. Nazotika ba ona zo ta mwa mbongo na banda to futa classe Mets-toi là, mets-toi là. Oh te, biso tolingi ba biloko mpenza minene mpenza. Oyo eza biloko na ngai moko. Sala calme. Toyamba nanu master na ngai Yula Boss aza koya. Mm. Ah, soki aye azwi ngai. Bon. Pito olelaki, pito eseyeti. Ah, ozolaka bo mais action ezosalema. Tolongwa awa toke na ma campagne oza kozwa pito na yo. Ah, ya mazantomo mpenza te. Bolar kasi. 200 tonnes asengaki. Ozobanga nini? Mais ezowumela te kokosala nalobi na yo tokei na matonge ah. oza koretire pito na yo mpe esimbi okosepela hmm. kaka ndenge olobaki ndenge ezali ozo comprendre donc ntina te totambola ah, tokei na ozofuti babiere eh. bimaisha Bendana, bendana. Mais la petite. Bon, yaka, yaka, yaka ozwa facture na yo. Bino oza pe sous la dette ya ya sero adolo lufungula. Bon, sala total ah, yaka, yaka. Mire bayimisa. Yaka, sala total nyonso. Koko se tozela. Zela na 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 liquide facture. moto nde moto akabelako bambongo ah! komona boye te fois te nayebi biso bala ndenge nazosala ke nazala ndenge ozomona nga boye ondima te ah. toleka bon toleka bon oh, nani chris production akoya soki aye en tout cas alanda nga na, na avenue du ring bon. hein? en tout cas kobosana te wana komi nini vie na bino na ma campagne ouais. hein? Chris production bon. hein? confiance petit na pepele vie na ngai mwalimu ouais vie na ngai bala nde limwa ngai tawa ngai na pipi lobi tokolia taba mobimba awa ouais vie ah vie na ngai kapo ah ba vie batiki plein mbala moko apesi nyonso ah! abakisi kutu 100 likolo ya 200 nasengaki ye apesi yo 300 300 e donc il faut kozalaka apesaka mpe kaka bongo oh, ye jete ye ba 500 ekweyaka na donc oyo nyonso nga nasengaka mais motema kuna eza donc kobenda kaka balar olingi ete nakende wapi nakende wapi bongo soki asengi ozongisele mbongo nazongisela ndeni bamasolo na ngai ya pamba oyo azwaka masolo na ngai ya pamba tosololaka kaka ah, me bongo nyonso napesaki ya pamba bien eh. Eh, ezalaka nango nde mpasi te eh. eza mpasi te yo yebi eza mpasi te mais eza mpasi te bozosolola bino kaka osenge mpe mbongo ya pie awa moko mpe bamakambo mpe elekaka nango makambo boni boye ko peti boni ozongi ofungama te boye nafungola oti wapi fungola maka te ah boni ko nga nazoyeba nanga te makambo nini tala okokoma kaka esika ngo ocomprendre donc ndenge ezanga tokolukela oti makambo mpe kokangamakangama mingi mpe ezala mpe te amo basimbi yo mpe omitiki mpe basimbi yo mpe anita makambo kobala sikoyo te natanga atindai nga papa papa mpo natanga makambo kobala sikoyo te. Bon mobali yango akozela ngai nasisa classe. Eti yo ori esenga. Ah, et puis yo kabisa osekaka luka mwa nyonso na mpona mona oza mbakasa te yango nde ozosekisa te mbakasa te naza mbakasa te eza nde makambo nazo explike yo mbakasa te mama alobaki na ya epa papa na tanga mm. ata mama nazomonisa ndenge mpasi problème eza yango te me natanga mambo mobali lisusu kaka boye eh, mambo libala sikoyo yo ozala na page okoma basi mosusu te un moko mpe bomwa babiju mpe babiloko mpe ya bien mama biso osombelaki nga avanda ya ah, petit boni boye kokambaka biloko ya kala kaka oh. yo moko basi ya miko nde baza te avant na ye asombela ye ndenge deja un moko boye omitiki mpe basimbi yo mpe omitiki na yo mpe oza mwa 100 franc mpo obimisi moko pense mwa ba mitoki ba papier mouchard anita ngai nazobanga bakotyanga zemi ngai naza wana mpo nalakisa nde nzela makambo ya zemi ezali ngai nasi nazwa zemi yo soki ngai nazwa zemi oyebi soki nazwi zemi soni mpo na papa soni badokter basala mpo na nini mpo na kolongola te ozwi eh, eh, anita nakokufa ngai nakufa te nakokufa moi je eh. peux pas faire ça nakoyo kokufa toi tu ne peux pas faire ça kote kasi ba français te okotokisa ba français okolata ba français wana moi je ne peux pas faire ça moi je ne peux pas faire ça biso tobanaka malembe malembe okokoma na yo tala yo oza ngai ngai akoti na nzela mabe te yo oza masta na nga omoni ya ndobaki na compatir na pasi naza kocompatir na pasi na yo te nalaso nzela bien ya vie ozwi mwa mobali na yo okozala na calme nyonso okozala ngo mposo okozwa na yo ba 300 dollars nakimi mbangu te nasangelo moko te 300 dollars mabe to malamu mabe to malamu loba nanga ti ebeke ekamwisi nga mpe 300 dollars te osombi sapato na yo mama papa boye non osomba sapato na bien babijou na yo banini bien barobe tralala bo bajipe boye te otie mpe ya monene na kingo mpona kosepela te bakotuna ngai papa kotuna ngai nazwi yango wapi omoni mama na banda korespecte yo mpo na omoni odoko oza komi très fort awa nobanga yo kasi akobanda kofunda ngai akobanga ngai te akobanda kofunda ngai pa papa mbongo mbongo akofukama liboso na yo bapesi yo mwa 300 boyoningisi mwa 50 na elongi calme hein, o comprendre hein landa nga akoti yo nzela mabe te ngai alingi yo mingi maleke ngai alingi yo mingi nakolinga te osufri oza camarade na ngai nakolinga te basaka yo ata moke te oki hein basuki oyo baplante bien bamèche okosala bien ngai akoti yo nzela mabe te hein toyokani dotika makambo baya malamu malamu barespect banini natika makambo wana fungwama mpenza napesi mwa nini finiti bongo obendi oki hein yo eloko nazosala wana imana toke libanda na mboka epai outaki boza kolia mapa ya boye epai outaka na mboka na bino oza kolia mapa ya boye nabiya nakoloba no mbala boni ke nalingaka yo nakoki koexplike yo mbala boni ke ngai nalingaka yo te na ndako oyo oyebaka te ke bando oya na ndako nango tia batrouble na kati awa epuis nakoma koloto pamba pamba na butu e papa na bino azalaki na bapromese ba, ba awa ya badiamant babiloko nyonso kuna na mbujimai ezotambola te banda oyo oyaki awa mwana ya botutu ya mal chance osukisi wana te okamati oyibi bijou na ngai otindela mama no bipendu otindela ye nayiba te bijou wana ekomonana bijou wana soki emonani te be bijou wana moto ekomati so afi ezongisi yo mboka mama ngai nayiba te makolo no mibale wana likolo ya biloko ya matoi mibale opumbwe na kindoki ozongi mboka nayibi place ekei te oyebi place ekei te okutaki nga babijou awa te okutaki nga babijou awa te bijou wana soki emonani te nasi nayebisi yo elakeli mabe.